commémorer vie chaque jour na ndengo zalaka te pour mona kena mesana boye na zalaka boye oui zoka fi le roi système déjà match ne peut même pas mettre un système déjà lancement moni club na deuxième mi-temps et indi équipe bazo pola bango banga kofanda te na défense ba mataka po bazo ça bi conseil na repia yo ange rokita ta peso relation ya parti la humilité na yo na retombe na komona mutunyo so malamu oh moni caractère mabe éviter yeme ko ina yete poser kela manza ya nzambe parce que mabe na yo nanga so moni ka mutatanga ah yete non moi je nyanya au kabola nzela kotambola comme si on devait faire un programme nzambe ke sala mukilibo boye na manka surtout na Congo misele comme passe et puis so moni mutazo foot la zana moi sindenge boza boy ozoka olia ko li pour foot ba nyongoma kabelo moi ni et PTT c'est pas donner n'importe qui faut encourager na paye ba soso ya kisasa kala bando bota bana 13 14 pour baloso bando ko nzela keno ta ba soso nyeso ba semiso ba ziban okamala misatu moko akufia comme na prématuré 2 ans so ba soso nyoso bokola suka semine ka bana misatu lelo be église tonde belé keno ta la bato ba kominde ba goigoy azo prier misala lingité lelo alléluia lobi mardi oui au retour dans ba ange accident bombe ko beto ko bimasien so pour sembler qui bien mais libumu pe tonde ko saka prière ne pas si danger ça sala musala kolo mukilo benga ke bininga otinda bali esa yo ona sofre yango moni ko ko edenza mbete so ka bengi yo te kende commerce nzela mai sino te ko inda e bela belgise monia bana mandat da menete me bacheka beglise do check camion na parking ke ne matadi ya sika me na kati sana kalibira muke boko le katap kasa ngulu te boko yebana liba les âges grâce moko chance ya partout maman donc anti ba so songi sonde ba zakana makambo fele ba balana baso so mingi ba balana pete atikala pe bongo motemba so kamanga so atikala pe bongo ti ba katia mutu na fete ba lepe aboti ta balite ere mono ba bo chaka confiance na kitoko te po ba kumisa bien na balabala e fi asa kitoko te kitoko na ope umena na libala foza na comportement malam so za na comportement mabe quelque chose za la ndenge nini ondo bangi sabatu mena kati mabalo ko umela te o maloko sapata ba chinois e bi mara propre sika na misu mais so mbula matange bandi semele senini e longboy ke mam kam na zoluba Bonjour, bonsoir fidèles internautes, vous êtes connectés sur BioLife TV. Merci à Balandinian, surtout à BioLife TV. Merci à mon général Jeff Makaya, Botata Bilanga Bien Dallas, mon Salaba Congolais. Merci aussi à Kevin Elos Nassima Caméra. Merci à Darcel et Izen en montage. Merci à Bionos pour la Wane Belé pour Rolanda Bisson à BioLife TV. Le Nazan et Songa Koyambila Bino Azali invité dans Mokolo, Pasteur John a pu Sarabiso Toli à péter. Avec Pasteur John Torosolara, Maramde Nizo le Kanambo Kanabiso. Alors on enseigne à Kevin Los Nassima Caméra, font la Bisson à plateau. Topé sa Pasteur John. Bonjour Pasteur. Bonjour ma soeur. Bonne santé. 5 sur 5. Côté santé. Ça m'a la grâce. On peut se montrer votre balle en Dabiso pour continuer. Bah et puis déjà bah montrer ça ribelé na lingara bah on surtout bah lingara biso na biso. Donc il m'a moni vraiment. Mais bah tu vas faire témoignage. Merci. Tu l'as prêté base. Pour yoka yoki, pour comprendre les base. Tu l'as prêté ça kakati. Et simbe te rita les arrêtés. Ah tu l'as prêté les chèques à zalaraté. Biso tout bah tu as yo yebi ka challenger. Alors, est-ce que vous allez moi na libo so ba simbi so buka lupang. Et là si ko l'équipe o ba mi ke non na valeur. Ba kolina nous te pas bazo mayele. Tant ba ko la o ko revendiquer, on comprend. Non nous mate mo peut-être que le pang na suka bi bokote ka te pe le pang te kami te na ko si foyeba. Pasteur John to mona ki malade ya ki na mboka me bakanga ba église lo to mona ba église forum mais tant que o mosal na nzambe o ki lo banini. Ba sali bien. Et là on a regretté que moké pour passer qui privilège na bato bar pour mbonge ko na pays pour difficulté ya ki makasi. Faut l'enrichissement. Mukile lingi o bango bakuta intérêt ba pesa ngo valeur. Or base makama nzambe yango des privilèges ko pesa priorité numéro 1. Ba église ko bande ko sambela ba passer kana prière na bango ya mboka nzamba tindi ma solution. Et bima à partir de ba église té.
nzambe ko toucher docteur moko bimisi malade bimisi kisi ya corona oyo esali ki bato tu babika mais à partir de bato prière ndem tu basaki faire makambo ça et salema kolandaka na vie na loyenge boye te talaka vie na ba périmètre carré donc vie eza maman na pesa ba conseil moko amke oyo lelo eza yo nanga poto bandaki tongo ti héros oyo batami na après midi to yebité n'était ça comprendre siko to mesanaka chaque jour ndenge to kuta ndenge to zala mais na ko pesa loko moko que bana périmètre carré ko kota na challenge ko bimisela yo moko yo pour découvrir que yo ndé en base n'était ça comprendre comme ma vie na chaque jour na ndenge zalaka te pour mona ke na mesana boye na zalaka boye oui zoka fi le quoi système déjà match ne peut même pas mettre un système déjà lancement moni club na deuxième mi-temps et indi équipe bazo pola bango banga ko fanda te na défense ba mataka po bazo ça bi wana biso ba piakel quoi pièce que na manka to fanda te poto de coup de main chaque jour mutu na moi ba chola meto bim sali lipa na te so comprendre wana biso ba challenger yo moni nga na zakana donc tali talata na moni âge à demi-finale nge mati sabate yanga révolution na koti makolo dossier makolo pesi maboko faire to koti na mutu to yo quand te bité to indi c'est la biso moko poto bim c'est la biso moko biso na bité ça va comprendre ya ko zo sanga bato belé lelo bato belé bazo kanza ko sambela nzambe fozala alléluia nzambe nanga ko sala ndenge za bwala kinga na moi te nzambe déjà tanga peso faire ko ya mutu kolo komi na âge ko yeba yo moko ko mi da faire nga moko na bimisela nga pona dépendre na batu te siko so na mitiki ka ko senga ka batu tina ba 55 ans rofanda ka ko talaka sima batu nana ko bomba nga tina ja 55 to nuna na ndako na ye même leki na nga propre pour mona ke dégâts yango moni to ko tana idéologie ba nyama na mir comment mi seleke te na mir ba bota maka na mama mais tant ba kola ka mwana ke na ko telema na miri na ye yo so mona mu seleke te akoli ye na papa na mama li bisu moko na mir balali ata mira ngo bakuta ngo banda bo mwana bimaka ke na mira ba voisin te sanga mira ko ndima tamala ko ta ze ya zelo pour faire comme indépendant so imu seleke ta tiki mama na mira ya botama aki ko luka indépendance na mira musu soko suite ko ti zelo bongo yo nanga so zo comprendre schéma ko ya biya ya te aisa mukiso ko ye kengela tete so zo comprendre bo pesi faute ni makama nzambe atika nzamba tika mutute so nzamba tika yo nanga ndeto suto kufa tito problème soupe ya hotel no bi nzamba mama problème ko ya kaka nzete kuta sanelo ko te makwela ka problème banzete nde bazakana baswanaka to mona banzete baswanaka elma pe bakati yoko ya pe bokati nzete moko sala bakoni bacholiye obeta kitolo ya ka fasi ko bakati yo biso baleki to nuni na peut ça comprendre so ko zo ka ba périmètre carré ko timbela ke tala so zo yokanga na ko sote ko piaka vi faute te tanki yo zo tala ezana bambise di msekuta biso bako peso libabe meza libabete exemple est-ce que ko na famille pauvre ko tamba na bakouper to bogana lipape katana il a dit que ça ba projet mabe na mutema po lipape ya mabe et alors faut ba schéma vie parce que maintenant ba fongoli ba barba weli sino otlo bake ba weli sena ko fongola ba barba parce que manquer zaki na mboka moi te ba sali constat que ba église nezo bo ma famille zo ko tsema mabe na mabota église kotika ko ma famille te ça ko l'école école ata batanga ka mabe ba professeur balia ka mbongo yebaka ke sur 10 ata 3% ba 3% na mama yele malgré tout ba ko semela ngi soti sukati c'était ça comprendre au moins église landanga bien église eza base au circuit ya mutu tout au mato kita tout ça na rond point exemple na so bango chaque fois plus c'est la clinique plus ba chaka ngona pharmacie na kosi so ko tina pharmacie ba koma plus so ke no hôpital okuta nini plus hôpital so ke na église okuta nini plus na kosi so po ke na cimetière okuta nini plus ko ba plus à cimetière le ka ebele landanga bien ko ba plus nini yo pona pozalela ke ba makamna zolo ba oza 2020 ba se retourner mutu ko langa na piaka vina nga fotité ndenge na ya ndenge ba changa e simba te nga mo kolonga na so memanga na kende li felolola ya yo nini mais stratégie nanga e kobimisela nga ponga mo na luli côté na zokeni conseil no kopia yo biloko nga na zo lamba te za mabe so que c'est pelsinga selo makokia mbongo nanga na kokango guma be te yo ko mona ngole ka mungu ebela bien te mais nga kolona ngona ka za dada na te so comprendre na zo peso schéma ya vie ko zaka na manka ko pesa ka yo moko faute te tant que ça quelle que soit difficulté à vie tant que senga o ya te ba cha yo continuer nzela ko bonga na ko betelo lisolo ko cholanga na ko za ya no propre leki no propre makamsi no betelo projet vie ko tobi nzela zo keneza danger o ko bongisela nga vie selo calcul na yo mena ko sepena mutema ndenge nga mona zo tinda na kende te nzela msino kende akwa te beti famille ba ko akokufa mena bimisa un sauf le pire moti na nga ba ya tinda western mais na kende poto makolo n'était ça comprendre tala
parcours à challenge à vie 100 francs mon à 100 francs et ça pété ko bimisa 100 francs comme na maboko ndé ba calculer belé et belé ba kuta facilité alala na tonga kuta mbongo na famille o ba bomaka nzoto kala ba tigela héritage c'est pas gérer mabe akweya biso ba otoya bata ba manka donc na quoi pendant que no poule na ngam ko fona créer yango talaka Barça Real ba Paris nga siko nzaki moi na fona na ta premier tour so no za na bar poto to no attaquer to comment beta calcul schéma mais pas stade to sala constant biso na Congo en Afrique awa to sambela ka ton tout monde to za un problème c'est un problème de qui ba maladie bon ba to belé ba zo sambela ba 50 mais tant ba fongo be église ngo ba muso ko mina bon là na ka église pourquoi biso ba africain to sambela ka ton to za un problème bon au lobby ma BPT mais yeba ke et faire au sambela nzambe ça fait difficulté yo kanga bien difficulté mingi nzamba tirira ngo muto bende pa ya panayi mais batu mingi bakenda ko sambela nzambe ça pona difficulté pété mais la plupart bongo so na bi bongo yo kanga bien nazolo baboy omoni ko prier soko landi sur sa base ko sambela ils ont un objectif moko après awa lola on a biso vrai tous l'église omoni ba tire batu ba ko sambela to kendo sambela pona ko luka bomengote to kendo sambela te pona ko masoki nanité na kuma les premières églises té on a semblé que pour na verser la Bible même on a le Bible mingi nde azana ba te na kenda ko semblé te pour ko na prière en français na anglais mingi ba nyonso ba kumisa ngai bi ko pesa prière ndiango ko tsanga lola te vraie église na zo peso conseil banda lelo église eza motema soko chanja te ato memi bakata Bible le ko sanduku ba tio na mutu ba simisa ko na kata o pianga raison faillite combien de batu ba na église ba so bang service na ba verser na ba prière mais na motema ba tamba na ntenga tamba sengité. Combien de bateaux ko sambela nzambe ta partir bateau babima les premiers ke bango ba yebi nzambe nzonje ba otambo na fa normali te ozomona ba mbeba na isoko lingolo ba miso ba firisa makasi ko ka ndenge nini na to so comprendre oh nzela nzambe selonga to le pet e bebe bonge simba te yaka biso du to ba débutant na to so comprendre ngai pa nzambe porte kangama te ezanga te etikala pe te feta mokonzi balukaka batu ba yebele po programme mbimbe zaki ebele. Comment on compte 20 personnes au bique kokinga na kobenga quartier mobimba na ba fazer boya tolia pete e bebe bate yaka koto zo ki na ebité loko za muta mukili yaka nga kutata muta liboma so beza botele na mbimbi ali na penza communiquer tala ba famille to ya o ko pesa ka batu faute te c'est leur parents ndengo monele na famille ya atanga te zo babolola ko kopere na ngate bozanga mapambo lipo bochola batu ebele lipambo la nzambe yaka na koto kanisa te batu mingi babonga so kotala komi patron kota malamu nde bimisele bomengote akenda kote mo batu bachola babike kune simbeli asuki mais akuta na batu musu petit na te loko azaka na confiance ko pesa mutu confiance na bobota mutu atala ki bilamba na catégorie vite atali ka ke mutu mukili na pesa confiance nde place wana bafungolele motema papa monaka bobota ko linga bango ba pesa faire makambeke nde simba conseil na kopia yo ange ko kita ta pesa relation ya partie la humilité na yo na kotambola na komona mutu nyoso malamu oh moni caractère mabe éviter ye meko ina yete poser kela manza ya nzambe parce que mabe na yo nanga so komoni ka mutatanga ah yete non moi je nyanya o kabola nzela kotambola comme si on de pesa ka programme nzambe ke sala mukilibo boye na manka na peut-être ça comprendre chez ya komoni nga technique de guerre simba te yaka pas nanga toujours nzeleza ya komoni nga pesa ka pe mutu faute o bebi so bebi sa te tant que na yeba ki pesa ko pe bandaki te ko bebi sa na za kuna te ba monio na faute ba pesa yo faute mais démarche ko banda faute tangue yaki poko mana faute bazalaki tango expliquer ba ona muno ba piaki tango ne ko senga nzala ba piaki erba mono katili pa ba te defo boko futa to ba tamina chambre muyibi foger n'était ça comprendre na ngona so ngapa na ngeza ka toujours faire tant que to za toquer mukileza nzambe na nga pesa na ni faute yo na nga na terreau pesa nga faute zela entraîneur na tela biso libanda juger no so betama mabe tant que ngana na terre opianga faute te biso tu ba joueur le ba nga ka masa o mata mingi kita muke o pianga conseil na vie masa loko saka za mabe ndo mela masanga mingi faute tant saka kindumba mabe bien ndengo yibaka mabe bien saka escroc mabe ou bien wana ko yoka yo mais ko kota na ba vie privée makamna ngate ke na za na mbongo te na boti ba na 6 équipé na nini nga mobola nza ma charger nga ba na 9 na boya pona yo est-ce na sina transfert ba na ngoboko elanga bango la tête so comprendre yeba ko teya nanu mona peut-être que moi si akola vierge bala mo bala manka non mon était film akola ndumba bali mo bala alliance ndre penda donc vierge chez ma vie donc pananga tout est ça complet et be bakatenga na za ko wenza ko wet ate lamba ba boka na cité sokola ke non na ko wet ba pesa ta 100 francs somba biscuit ko teka pananga tout est ça permis
N'était pas comprendre. Non, comprendre parce que tout le béton c'est maral comme ba prophétie. Le monde a ba petit prophétie. Moi na zan de bakangi moi na misala ba parents ba boaki. Conseil no repese na ba parents bon. Mokate. Place mokate ça makamto ko méchant. Tala mutanzala soki nzala mokate leki la ta lipap. Ah lipap eza fo ya nangele ki ayo. Muta mokata ndi makate muta mokata to la ki bo ah telumba na yo ça. Non ba no ba vérité. Na ba famille peut to connaître tellement mokate le comme tazo la charge azanango. Soka quelqu'un na bana noko na ya akokokata la bambela bango. Moi no azana misala mo lili na biso jete ko bengana. Yo moni mingi na matanga ba commencer ka zolela. Oye bato ba zaka soki ndeko na banga zana mbongo. Yena zobeta tolo leki nanga na tikela mabele. Soki leki yango akufi atikima bana. So moni ke charge leki na mo mabele na bosse bana soki 6 soki 4 na mwana ndeko akufi sko ne bembe zo tela charge so ba tikela ngi ko komela nga kilo tande balela. Ya omonta chaboy. Charge ngai te na te ça comprendre. Kene matanga se moni ka mutala chaka maboko ka boy. Ah tu ga ngai te ce qui fait oye bandi ngai nganité. De charge na bino. Ah boy charge na même na mutembe. Ah la coûte pas se bembeza chaka boy. Oye ngai Bon les canets ce qui wapi. Pour ce moment na moko 6 4. Na bana nga mikolo to pese de bikolo ndire baleki na mutu. Po. Moi zo 6 kolon ndire de marche tenya banda na libum. Tala makameza na Congo. Difficulté koti tout manka. Mbimi musoko kanta mwana mke balele na mutu njoka yemo ka bechango po. Nga seri mo locataire simsanga bébé na e. O mesenga potopoto. Mais na kamwa. Peut-être si ça potopoto nga na gotika. Bébé bina ko ngulumata si ça potopoto po yo ka mama na. Atanga so ndenge ndie na leli mwa yo nga nganité yo ka. Asisa ka boye tenga bimbasi mo pia ngai. Na tala mwana ngabi mwana azara rankine. O mwana renda ba problème acha ba turanki na famille. Faut pas tamusana molonga délivrance. Na ça comprendre. Na zo pesa ba schéma. Donc micro faut yo il va périmètre. Donc challenge à vie maman na pesa conseil. Kadija. Au moins ni pesa ça. Fille eza esengo soko za na courage ko sala musalo pesa ko lipa. Conseil na bisio. Au moins ni copine na yo. Kotika te. Amoko kuta na likamususu eleki yango nde otikepi. Okoko kuta na likamususu eleki yango à moins que e convainque pe yo. Batu mingi bazo sala misalo zo pesa bango mbongo me balingi yango te pesa na compte musala na bango te. Ngana ko sa musala salité. Yezanga tini ya kolokota. Tant que za confection musalo ngana lingi. E pesa te e ko pesa nka kimia po na lingi yango déjà vana sa na sala. Est-ce que ça comprendre? Linga ke loko zo sala. Toyena mukili ko bongeza kombo moko me ba façon ko bongeleza différent. Yo ko bonga na ki journaliste, ngana ki pasteur, okuna na ki maçon, okuna na ki mécanicien, okuna na ki na tout ça comprendre. Tout fait nombre. Si ko calcul ndia ko koma na message maîtrise, ya ko yeba ko individu ça à partir de la concentration mitema. To ko kutana obwe to yeba ni te po bilambe batami makamba mitema na ndako to yebi mo to beta na masolo ezate. Na ko beta masolo na nga difficulté na ndako soko yoko cholinga ki ozo souffrir boye na ko mela ngenge. So ni ko tela ngana changer. Na ko tele kire ba maso to za. Tito saka buzo ba pana ngana zo beta ba calcul. Ce qui n'a zangi, quand on a quel est la ramutape saranga, te. Ngamo so na chelo ngina mo ite na zora sans faire bomba ngamo ko te. Comment on a rythme o ti wapi na zana mwasi na bana bazoko ya ko zandenge nini eloko za calculer mibale na nanga bien. Est-ce que pour nous calculer ko pesa vie no mo forme est-ce que nzambe ka fa sala? Non. Nzamba sa sala yo apesa makambutu. Nzamba ko sala pa moni ke sozo ke na ba makamuka za buzo ba o bazo déranger ko na bato molimo ndelo ko priera ko kale ke batimbela o tepo o batama na ye. Mais ko bimisela yo moko yo fo yo moko chelo ngina moya to priera tina 100. Liperotika ma patela ndo na chambre te ko facture à courant. Et belé bazo tia vina manka ndenge nini. Exemple keneka na église prier banda tongo ti pourquoi nanzala. Ce pasteur a prié na sukolobi amen o ko sitka libu meton di po prier ki bien. Ozaka na moka te, ce qui fait oya koto to ça la hiérarchie et simba oya molimo tikela nzambe bataki sasa na Afrique ba koti na prière comme tika kikumbi ya 6 mois 4 mois marqué église azoli ko soli kamango ko ba pikolo ko na birin moko remarquer pa bimisela ye moko kote bakenda koluka 100 francs kilo benge na kopa muke ngana za mutu na za mukila te soka kuti fufu molimo tindinga yao molimo kotindo pa ser mado da me badi bongo pa ser fifi ko lia ndenge nini ya ko moni biso ba frère bima ba mandian oh frère roi prière mingi bazalo koso nazo bana ba vérité or nzamba ko pambola ngande ni so ngamo na ke ko lukela ngamo ko ngate or nzela ko bonga fo cholama conseil soko se kamina vite résultat négatif vie fausé na ko so tenzela ko bonga fo cholama erozo se kamera bazo seka bazo peso forme ndenza message to la bon loka bo sekiye na kopo yemo kami président na tindikela yi oya afanda kapana robeta masola tikela na rond point mortalité fait atila na sangwa film bato basaka acteur ba ibana partout o basana kati action yo est supporter na stade
atola ti varese le quoi joueur tant équipe ro gagner te repole ba pesa prime prime eza pona bato batoka ki na terrain ya ka mukiliza la joueur ko za supporter te roleka viboy na so bana makama mike ya moni mingi balali pongia baba nzambe nanga keno te l'église ba prière ora lukalola ah seigneur la kenga na janvier to komi na juin ah nga na baby nzambe nanga so tenga na kopengwa na yo saka na vie boke l'église na maîtrise sambela nzambe na stratégique na kobima pe kopi na kenda nzamba tindira mapambo ya partir à courager et puis okoyi ko kende église te o sambeli te mais nzamba pamboli yo so rebi chemin tactique à vie celui qui ne travaille pas ne mange pas bimiselo ngina yo moi pose à 100 francs surtout na Congo misele comment passe et puis sur moni mutazo foot la zana moi sindeke boza boy ozoka olia ko li pour foot ba nyongoma kabelo moi ni et a pété c'est pas donner n'importe qui faut encourager na paye ba soso ya kisasa kala bando bota bana 13 14 pour baloso bando ko nzela nzela keno ta ba soso nyeso ba semiso ba ziban o kamala misatu moko akufia comme na prématuré 2 ans so ba soso nyeso boko la suka semine ka bana misatu ba soso kande ba zaka 9 13 mbimbeze belebo ya chéri chazem le loyo tous les soso tambola Congo mobimba etika de bana wa kufela moko atikana de ozomona soso pe senti que non conjoncture comme il passe chéri tobota de n'était ça comprendre non peut se périmètre les hommes sous bamboki ça bakanga ba na singa tous les mboki ça bakaba sur na singa tiens okanga mbo na singa kokufat bino bo bimi mbo abimi mututu démarche ngesta ki oluka na yebisi yo pasteur ce qu'on est à la qui va mususu mona ozana likambo nde mona la makamba ba jeune fille to sima comme tel ba jeune fille au mona mususu ozana likambo na oboke obeteli muninga pe so conseil moi ya mabe tant o sa pe conseil wana ici pe bobebi loko lo bien yango na mona erreur wana ba fille mingi na zana ba témoignage ba 5 filles oyo ba kota lelo mabele dikola ba ninga na bango propre mususu kutu ndeko na epe ya mwasi propre abomisa yi ndeko a jeune fille ayiko kutana mobali moko boye balingani ya likoba badola atie ezemi ayiko timbela ke na zemi azwi aza mwasi ya liboso te azaka na mwasi mosusu alinga tia afutelisa ye o te ndeko na yo babendo okende ye kolia mbongo mobali wana o te kolinga za deuxième bureau te yo za jeune fille obala deuxième bureau mais tala bakaliki mama yokanga bien bana basi boyoka yo ondobima na mobali wana ayebisaki oteka za na mobali bato po alingaki yo oyeko timbela zemi kabika na mwasi na nga na ndako mais tanga bia futelisa yo ndako okoboya koma parce que bandeko no wana ba memesi na biabo te lokwa saka longola zemi yango tikana ka yo moko luka mobali na yo moko na kokende wana pan fi wana saki nini akufa na ba témoignage na ta 5 ona yo ka ba modina ba camarade na ba yango moni na ba no conseil période toza mama lisumu nyonso mona rango kilo pa nzambe za pepele toza bato emoka bininga sala biso difficulté mususu bomonanga muyibi na année 2000 c'est combien ezanga na linga ko sa muyibi te difficulté avio comme ça ngana yiba ça na yiba ka te na ngana comme alelote na ba no frère tala bochola batu ne sengo to moni opese faute ngata muyibi na pesa ka faute pona kutia na kraka yibaki mais ba démarche bandaki non na voie normale po yiba bozalaki era senga ki bopiaki era kenda ba ko passer la mutu musala fute nyonga piaki ye er likambe komele singa na kingo ke soko pesi trop bien ko inda atali ko pasuka te toke yi ko yiba tango bakanga moninga na jijaka be jija na kotika lo za jamais pasteur ya ko piaka faute tant que ngamo ko na makamna nde soke na démarche te ko banda bina match ya ko piloter hein to koyema na premier mi-temps po to mene na deuxième temps pour la D1 ke bana vie so ko timutu na cercle ité ko beta ka tolo te ko ga o gagner ba somba banda ko babeta tolo bango moko bateka susu ndamu ndamu batika na coin batu batekela lopango basoma batonganda ko etage bango moko gangela ba bango bakolo kacha bien lokwa bato banane ondre hein o bien na lo bana ko tekela batu lopango bako mo pile bino ah match ité ale wagana kumuka mutu to tekela nde boye ah vie babetela ngotolo te vie soko moni muta okende ata zangatina tala na miso soko zui eza privilège na ba peso sunga na ba oya yo ko yaka te challenger ko tambola na sifo pesa ba faute ndo via bato ebi ko te makambe uta te ba manka finde na ko bota mwana tata izaye mibali ba kosa ka sala ni na ba no vérité ndako muso mwana mwasa bi makana bande ko ne obike ndako eza bi étage mais na kati ko le eza mutu kipe ya yo to mwana bandako wana abo okende boyana ba fufu ndunde ko bela bato no mbe ba okende bi ketala mutake classe me bazé c'est OK ça le to luka fufu so yake tanga ko senga professeur élève benan faut ba schéma banda ko to zata le beli ko kola munga ba manka ya moni so mutaza mobimba ko ba 25 30 ans banga makasi mama na challenger yo moninga na kotika la ko juger te e simba te tant que za toke
retard na vie ezate kolia ya poko ezaka na avantage koleka tango malgré to misaka na nzala mais là lisaka bien sans comprendre chez moi na te sans comprendre calcul pasteur John ce rôle ya église ezani net dans moment difficile rôle église ezani rôle ya église eza pona ko taye ba tu na mentalité ko kotsa bango lola soki ba te makama nzambe to tanga to te ozana sagesse moko tamba na respect lokwa ba mama kala omoni ba mama kala bazaka na mabala tanga te bazue na mboka baye na ye na kati ya libala ebe ta kokoma kombo na ete mais na famille akutana bandeko mobali ndenga gera bango ndira sisa ba université par rapport à ba fille ya lelo omona ba tanga makambe bele mais pas bon batande ko mobali moko déjà rando comment fille atanga za université bali ba l'alliance ndeko mobali ka moko to mi bale ba yeme déjà ndeko komi danger ole kinono lingaka ya wate or yena ya na ye ba kola ka place moko na passe ya na bongi tanga bengi sa ko fana ndao yo moi soko ina epona nini mais so talima sango pe diplômé makambe bele ba université comment ba mama kala batanga te babi ko koma kombo na bango te me ba gérera ba ndako na ba ndeko mobali ndire ba batanga mingi sagesse wana fo zonga poto chakima na pays na biso makama mike soko yo kinga base to tika mukumba na ba bichacha te ko sambela nzambe za privilège te ko kotsa nzambe soko sambela zanda kotso lola akotayo na makotambola ndenge akima pona oza ye a protéger yo mais ko bonga na yo fo yo moko bimiselo ngina moyi kende musalo sala kesele malamu to ya salite lokolo sambela ka kotia batu na nzela na yo po ba peso faveur ozwa po lo pesa ke confiance alinga yo lelo be église tonde bele keno tala batu ba kominde ba goy azo prier misala lingite lelo alléluia lobi mardi oui retourne na ba ange accident bombe robeto robimation so pour sembler bien mais libumu pe tonde ko saka prière ne place danger ça soko comprendre nga bate ya biso bien to saka na komba kolo mukili fort d'abord to zo défense mais makambo bele biyo makombe to sala tika biso fait faire mais ce que yindi ka nzambe pe na nzambe pe ko camarade bota ko mama koko na bino o saka na kanai yo kanti ya shoko koma nango ezapete ko nous ne rambongo ta parce que to ça peut constat ba pasteur belé en Afrique abalinga so ça za pasteur ala moi 5000 ya bandimi nae alors que c'est bien ezana ba o ba bengama à temps plein église na ba o ya koko sala pe azoteya faut différencier soko bengama temps plein bandimi ba en charge ko se plendaka te so ikolo mukila bengo na makamu na eza vrai soko zo to saka ndenga tindi yo sala ozwa te suka ko justifier ka wasa mosali na nga to mona na tango kala batu minene lokwa ba sala nzambe kala ba eli banane est-ce que série moko be pia ke betaki pourquoi nzambe tindaki corbeau aliesaye est-ce que ba patron ba sala te alors est-ce que le so saka mosala nzambe mosala bandimi 5000 bataka ba jeep ba voiture di banda faut trier bon kambon non lipambola mosala nzambe ko utana ndenge nzambe tindi batu basunga yo eza ko pieta mingi to so pesa ko nzambe pambolinga za mendicité omoni frère na pia ser wana ko sana jeep bando ko tsa barenya mauvais mapotrier bango ba pesa ba mabonza wana za fausse la mendicité non ba no frère na ser ba pesi mais contre motema non soko za ambassadeur des États-Unis atoye na Congo sali 20 ans yebi lingala ba ko futo jamais na Congo bando futo na États-Unis sala musala kolo mukilo benga ke bininga otinda bali esa yo ona so frère yango moni ko ko edenza mbete soka bengi yo te kende commerce nzela mai sino te ko inda e bela belgiso monia bana mandat da menete me ba cheka belgis do check camion na parking ke ne matadi ya sika me na kati sana carburant muke boko le katap ka sangulu te boko yebana makamna zolo ba so comprendre nga ya moni ke ba so mandat da menete keba ba fona makamza mbete fo moninga vo mena tambola na muyibi ke na tambola na frère wa benga matema sana biba salisa église wana mama na bomba retardement eza kwa boye ko sana musala ti suka ba futi bino te po boye ba na compagnie te yemoko avant abenga mate na bino boko yeba boko le kanel ko examen d'état mukola suka église na bino po boko tombokela sata to pasteur bagara ko banda na porte alo la favo ke lifelo boko yeba sans comprendre nga chez pasteur John mais to sala constance ko na mokili na biso la monde lelo mibali ba ko moninga ka fona bala moso atanga tandis que ba ebele ba tangite pona ba difficulté ya vie est-ce que ba o ba tangite ba na droit libala te ba so ba tangite libala les âges grâce moko chance ya partout maman donc ati ba so songi sonde ba zakana makambo fele ba bala na baso so mingi ba bala na pete atikala pe bongo motemba zo kamanga so atikala pe bongo ti ba quartier mutu na fête ba lepe aboti ta balite na te so comprendre problème kana solo bake libala otango tanga te za motema ndenge lingi yo nano yoka te muta tanga makasi diplômé muta ba ni grado makamo minene ake bala fille moko ba tutu na quartier ba kamwe ba fingi so ba simbi mutu mama e biso to zalia ake bala fille yo bolingo nano mona te fille moko boye makambo ebele makasi ake bala mobile moto ba kamwe utamboka so ndeni mona mwasi yo bolingo kokota na bolingo te bolingo zaka nzambe na grâce et puis
erreur mon oloba botiaka confiance na kitoko te po bakumisa bien na balabala et fille ça kitoko te kitoko na ope umela na libala faut na comportement malam so za na comportement mabe quelque so za la ndenge nini ondo bangisa batu na kati mabalo ko umela te o maloko sapata ba chinois et bimaka propre sika na misu mais so mbula matange bandi semele seni elongwe ke mam kam na zoloba oh libala faut za kwa sapata bata ata ba chesi il faut coordonner boy yango pena na kotonga boro te bebi sanga ba mutonge bele do libana bino faut batu balo non penda na te ça comprendre so comprendre comme na balo donc yango de base à vie donc tellement yindi ça avant et on comprend dans l'option de yango on est sûr que no ke bana périmètre carré mutako sote gadija mukileza biso tout et sengo na kokisango soko moni que za na mobile apekisio boto ça soko za na mobilité nde baninga tout ba fi bazala zala donc tu as un modèle qui est quoi moi chel mon esprit à batamala malam nabi chel ko ndumba te moi pour ndumba zaka déjà tous les ndumba ta sur mobilité so so bi mana tongo pas brosser o quand tu crois na brosse banga pesa na bis pe simba la brosse ngazo simba mutu to so mana tongo na kopo so penda awa penda donc yo yebi ko za to ko moi cha koti libala boti mona moko mitiki akum lo kwa koko banda ko moteka pipi na ba mama quartier tous les réunions ba mama donc moi cha na ba vérité bana basi misu ba bi makamute so kena libalo bali mobile faut en tendance nyonso yo yebi rolambo silisi moi robo na beta mobile ngaya yo yebi changement de fréquence dukata parfait moko ba 1000 feza na ba wenze partout na ko sambongo wa bambongo mbala pesa ko ya wenze ko triete tuna baningo ba bota kala basaka konza mobile ndenge ni soka kabaka te mobile ko sa ke so se comité le papa sambongo pro trier yo bi schéma bamba basi misu ba makamute na kokate na libalo kenda singa na kingo kukufa minyo tala foi ba schéma mais parce que to pe mibale bele pe la banda ku pesa ne pe moi c'est loro te moi c'est moi ya bonga mezate azaka salité mama soko moni bongo c'est moi c'est mo ka mi mobile ba kende bongo vraiment c'est de faut provoquer mobile aucun no défi bord mo boye ça ya yeba peut-être zo côté c'est amono aussi wa ba défi biso au foot ngo me ba bi dans une semaine ya bakati ko tiesinga na kingo ke to ya bezande boy ya bi schéma te mais ko zaka moi c'était que beauté moi si appelle ça toujours fleur moi na ko ba soso soko tali soso moi si pende be on dira kanga suki anwani soko tali soso mobile on dira kata pink n'était soso comprendre ils ont des stratégies non ça peut pas schéma donc vieux ça déjà stratégie tel la pigeon moi c'est ça quoi mis cela là tu vas tirer ici n'était soso comprendre non peut pas périmètre donc il faut même nyoka moi azaka na ba venir mais sur la linae même ba nyama ça va couper ba sur le lieu. Et ça, moi aussi. N'était pas ça comprendre. Il faut que donc vie, on peut se permettre. Maman, tu as ma kambuka kapoto compliqué. Sata za sata na makanga nyonso te. Biso ne to pesi sata pouvoir. Nazo bano makamamike. Sata za simple exemple. Komanga na yo to za na ngambo sata na to priya kate to saka makama mabe. Okutu batu miso ba no bino pena masimu na bino l'équipe lekisi mabe fo bokende cacheto beaucoup fa. Mais ko remarquer kaka biso to na ngambo sata mais sata lukaka bo mabiso makokaka te. Comment to za na côté sata na batu baba biso ke to sambela kate to za satan. Mais sata zo ko bo mabiso te fasenga permission pa nan. Ya nzambe. C'est que biso tu to abikila mwanani. Ya nzambe. Olenga na vite. Yo muto priya ko beta tolote. Afo bongola motema ba te ko combien de fois pocha baninga mal à l'aise. Ceux qui tournent au Basel, comment ils apprécient? Vous êtes mal à l'aise. Parce que quand on a vu son souka, mais nani, motuna langa souka ezali, comment la dollar ndengezo mata, vieux qui n'est pas passe maramozo bima du jour au jour. Ok, comment le bani, tout ça qu'on développe n'amboka o. Papa makama dollar na retourne mkono simba dollar. Ngana souka kana ba 100 francs. Tata tilo na zona niveau bamba 500 francs na kola nzete. Poyeba. Na zia bisayo. Taka ngana lokota na 50 fe katana. Na ba na kutanda musu na projet. N'était pas comprendre. Dollar tu es au matin, ça mauvaise foi. Mauvaise foi nan, donc quand tu faut titer. Maman tu as na place mokoto pi mais là tu bon mengo nyos. Mais toi tu vas faciliter ko lia exemple. Otala kana zambate. Mpaka sa lion koba nani balia kana zamba bachaka dérangement te. Era ko lala nde soki mbolo kwa koti ko taba mpaka sa au violer droit. Oye comme il sanga groupe na biso ko lukani ba ko beto pe babo mi mais so ba kutena moi ba ko tungisa na te pa bike. Matito tozole za biloko kwanza ya nzambe. Soki ya lete ngana lete zambe ko kola ndenge nini. So ba nyama bale kabisa na calcul ko millier ça par rapport à biso ba. Comment ngana tokoza te ke likambo etali kolia faut peut privilège na batu nyonso ndako mutu moko asala kata bazadi za boy salaire na e fait ko kabatu nyonso ndako na fufuti les 30 pour eza bonheur wese
mais comment tu comment pimela maintenant nous calcule ko lia bongo ya bomengo ba kozela wa yo moni kongola comment pays nyonso kokenda ta kuti bitumba des ordres boya kozonga pani natikala ka pona moni fufu ezak pete na kona le sabana comment kongola ko kama ko lia comme eloko eza partout ba boka biloko na ba poto wa mais a eza nous kaka siko bato boso bazokela no na fufu te bango nini ndo moni ke za bisote likolo ba bongsa pona makambo ko bonga eza le fort na biso mais côté ko lia bato ba engagement ko sunga pays bokitsa fufu tous les Congolais se sentir que toza bien pour 80 millions d'habitants na 5 millions botanga ekoka bien eza la mankati n'était pas comprendre ko bongande fort nanga mais droit pays faut bokitango faut to sananda ko que papa uti musala ye mbongo na e etie basaki ya fufu pe tole bien comment ba pays musu eza mais biso to saka na pante yango moni biso to kota na ba débat yango moni RDC so moni Congolais zo vivre c'est zo fouté là banga fois c'est pas donner n'importe qui maman acheto comme na ngona Congo zo ba étranger zo tous les gens de quoi ba biso boy cha biso pembeni zo ba to pays musu so Tchadien Angola ba européen China na RDC 2 semaines to kuta bango ba mi jembi ki bango nyos ah ko koma tango tipo ka nous manka RDC faut ça là mboka mutu nyos se gratuité mutu tu kanon dira ko simbon tuna mutu lero on dirait montre neza ko kufa nzo zo sala boy ka pa monike so bika 13h30 c'est faut diminuer fufu lisu na libu baka ah na bisa yo atala o mboka ba manka ngasina muko pe na cravate na quoi 6000 francs na taka be père mon dieu te menjo na nyata kion o mo tunanga c'est où ah na liki kuna monte na papa ka zo longwa te ngap ah na bika papa excuse a bouger non impoli un vieux comme ngai papa pardon bouger non tant que ngabi 1000 francs ah petit je m'excuse na ba kité ça qui au monique débat pourquoi conjoncture yo monique keba place inzaliza makasi ba pesa bana bikila makasi te bala l'avant bobela kwa soko na sa respecter yo monique boko peki saka jamais makama mabezo bota na Congo tant que tu résoudre makama fufa libumu te pimela mwana bilamba sika pimela makama minene côté ko lia mona face antake na ndako na tondaka ando sa makama na calcul ce ko les anu kaka nyonso boko lo banayi na so frère ventre affamé solution zakate au pire nga raison ata soko zo prier zo banga nzambe makasi soko lukaka te o kwa na ba faute o finisa ko manzambe na yimu ta prier rapenda za futa ba nyongote moyibi tala boy difficulté soko le kinyo se sera permis yango na biso vérité to tambola ne kenge o bazana engagement ko zo pays na charge ba pesa baninga fait faire ba lembisa e kolo pe kitati na 100 francs le mal. Voilà, pasteur John, donc comment on a besoin de sous émission biso. Merci à Babonio, si vous avez qui on est belé pour nous rendre biso na pasteur John début jusqu'à la fin de l'ingaka maté à Opo et puis ça biso vraiment faut la biso puis ça biso courage. Merci vraiment à pasteur John. Pasteur John to comme na souka numéro de téléphone na bambo tenant la balande biso. Numéro de téléphone 084 75 18 112. Vous s'abonnez massivement à la chaîne biso. Biola itif et paye moko FBI Kadija na cameraman na biso na moni Kevin Baz, donc Bobby Gatola Petango Baz. Et puis bah merci nous opérer dans le monde entier. Bah remerciement wana na ekomelanga. Na Afrique, na Europe, na Océanie, Asie, Europe, na lobby base Tola Petango wana donc yo yebi. Bon continuer. Bande onanga ba docteur Akiba. O bozo médecine oumela. Na kanti bo bimisa corona kisikuna. Zamba pambola bino tout. Chérie Blandine, gros bisous. Bande onanga nyoso William Anono oumela. Yemoko le consul honoraire Faustin Ngobé, Oumela, Maman Lilas, Baz, Petit Nanga Virgin, Papa na Shaoul, Bambote Belé, la Pessimbote na Yemoko, Prince Mouroula, sans oublier Mimi Aïko en Afrique du Sud, au Toubongaranga, partout dans le Congo, Wapi, Ngaye. Vraiment, la bino a pété. La bino pas sangay, te bino tout na Ngarabino, Bandoke États-Unis, Canada, Europe, Boyebi. Vraiment. Merci à tous les Pambola, de tout merci. Voilà, fidèle internaute, merci beaucoup. Merci à Kevin Elos, c'est ma caméra. Merci à Darcel et Is dans le montage. Merci à mon général et Jeff Makayabo. Tata Bilanga Bio, na Dallas, mon Amsalaba Congolais, sponsor patron double Bransa. Aïba histoire Dallas, pour que nous lions pour nous ya Bio, Ngaya Bio, Epinara Bio. Ngolomo c'est casco na bandinga Dallas, ya Bio, Borolong pas mon général na Dallas, Babiba pour nous te jeu colis. En tout cas, boké na lomba, on bolia pour nous n'angombe ya Bio, qui n'est pas mon général Bozala décidé. Merci na Bio, nous continuons toujours na ko benga, continuer toujours na ko s'abonner, s'abonner toujours massivement. Émission sur les alliés pour partager massivement et ça la biso vraiment bien makasi. Ngana bino tokutani à la prochaine occasion. Bye bye.